Olomide comment akoki kokóma ntina dimension ke acompare nkombo na ye na Nzambe? Nayebi te eza nini. Bon, nga nasengi olongola comparaison, nasengi wana. Fala tiango kote mosusu, moki akotya Nzambe mpo anie na place. Yo moni yango comparaison, tolongoli comparaison. Nzambe bakomparaka ye te. Momoni na vie te, omoni na vie moto ka moko oyo moke komboni otangama koleka baproblème ya bato. Ye mo moto akocrée mpe baproblème yango. Koleka baproblème ya mboka, moto acréaka baproblème. Esi yo movanda, yo nde ozala na omona te kovandi motu mo balobi no likambo mpo akoseli yo, bakoseli nano te. Yo moto oyo ozoloba n'importe quoi, yo moto oyo ozocrée basoki nini, yo moto oyo topesi yo ba ke yo nde topesi yo place moko na nzembo toyolomba, tobi toza kosamba pourquoi esi bolongaki ava procès. On dirait nzembo soi disant, on dirait nzembo akalikula, on dirait yango moto eyaki esaliki bokota studio rapide. Dieu m'entend parler. Nga na chrétien, vie na ngai dépendaka na Jésus Christ. Nzembo nano nayokango te. Nzembo akalikula karamapa, noyokango te? Nayokango te. Noyokango te. Dieu m'entend, donc nayokango nano te. Mpo nini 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 niko eh. Kolemba mpe ngai nazalanga moto kaka, papa ya bana na ngai, Delpilo, Saint James na Didi, Diego Rokim na Elvis. Kolemba mpe ngai nazalanga moto kaka, mwana ya papa Charles akenda atikelanga charge ya moyemi ya kukuna dejeuner na ye ya Magali na Label. Ekombo ya Kofi eza na maji ya lubemba, nde kombo ya Mopawe epesaka chaleur moto trop. Esi eyebana mpo baloba yai luka Kofi na problème, bozwa actualité kozana kombo ya Kofi ba n'importe quoi ye. Oh. Tozolokota papier elenge ya Congo, Glodi Diasika, la mignonne. Hey! La mignonne. Eh, Tracy Mbelenga pro. Eh, Tracy Mbelenga. Ndeko mama, tala ndenge okoma na baproblème ebele, okokaka lisusu kosepelisa mpe papa te. Koyoka soni te, benga Mère Veve Basolution mpo azali na baréponse nyonso ya mituna na yo e. Mère Veve Basolution azali na Suisse mpo na kopesa bino solution na baproblème nyonso. Yo ototisami na baproblème na foyer na yo, ozali na hémorroïde, éjaculation précoce, Mère Veve Basolution, mokonzi ya banzete, aza wana na Suisse. Bobenga ye na banimero eza affiché. Mère Veve Basolution, batika yo e. Tosepela ndamu ndamu. Oh, ozolata je bilamba esi tosisi. Alili ozokende nango koboma ngai. Eloko nini yango ezanga mitata yo moko te? Ozwi ngai lipa ya pistolet. Eloko nini ezanga notice? Bacontre indication eza te. Oh, soki yo omelaka biloko ya mabe. Ya lowi nazozelo na kati, landa ngai, olukaki yango osisa. Ntango ata posologie te, liwa ya podium, jamais. Alekisi nono, bakangamaka taka na sokolaka bilamba, ye akangama kaka na yo moko vraiment. Hein? Ah, solution déjà ezwama ti, solution yango oyo. Maxi Bio Café nde nini lisusu? Maxi Bio Café ezosala makambo ebele na nzoto ya moto. Fungolanga mémoire. Traité faiblesse sexuelle, hémorroïde. Ok, nazobaka solution na soir. Tomate na podium. Osisango bongo koka te, tono talo kutu elembi mpe. Maxi Bio Café nazongaka mwana. Maxi Bio Café ebongisi libala na ngai. Rien à dire. Podium na podium. Pakalo azongi mwana. Maxi Bio Café à base de plantes ezosilisa maladi ebele na nzoto tension hémorroïde faiblesse sexuelle. Chers amis internautes, je sais que vous êtes nombreux ya kobeta libaku malamu ya kolanda votre émission Eza Nini avec votre humble serviteur, les combattants de la presse congolais ya Julien Botalatala tala lelo nayebi ke esaka plaisir makasi ya kolanda émission na bino et pourquoi pas na bato to oyo basabonaka na Elengi ya Congo. Un grand merci na bino nyonso baboti biso lelo. Toza bongo mokolo ya vendredi 13 juillet 2018. Tala lelo nde tobaka tala lelo joyeux anniversaire ya artiste musicien Antoine Agbepa Koffi Olomide Agbada ndenge babengaka ye. Yango wana tolobaki te tokokende kosola na balabala te, il faut tosala oyo tolobaka toya koluka baye na ye. Yoyebi kaka nde ezala ko eza na balance na tozwa bongo na na Grand Hôtel na Salon Congo ekoma bongo Pullman. Toza bongo na droite na ngai na Omba Lipasa. Mbote Omba. Ouais, mbote na yo pe na bato nyonso baotala biso. Esengo na ngai bino boyebelaka ntango naza na bino. Donc ndenge bolandaka mwana bino, leki na bino, ndeko na bino, artiste musicien na bino. Donc eza plaisir ya makasi talaka lelo le 13, hein, mokolo yango yango oyo. Donc joyeux anniversaire ya monene ya motema na papa na ngai, na patron na ngai, na artiste ya monene ya mboka oyo. Donc émission eza mina donc spécial joyeux anniversaire à Mopao. Merci beaucoup. En tout cas, toza pe na ye moko artiste na biso oyo bomoni, en tout cas Poupa mystique, Poupa mystique na ebite losako na yo petaka joyeux anniversaire na président na bino. Ouais, joyeux anniversaire na patron na nga. Donc na olongola na chapeau. Patron donc joyeux anniversaire. Et puis omoni to préparer concert au pena na ndenge moko ya bien. Et pour na eleka bien, yo momoni nde bazo installer ba instrument, yo momoni nde batie ba biloko, yo momoni ndenge makambo tout ndenge eza bien organisé. Yo bi Koffi, Koffi Olomide c'est un patron, donc sala makambo na ye na ndenge pe na nde makambo esalamaka. Tu moni ba pupa lelo ba vanda, donc eza pamba te. Donc Gabet Tokodi ayebi, Kalizer ayebi, Mustapha Kobanga ayebi, donc musala nde elobaka. Biso tolobaka na biso te ke oyo omonaka naleka na TV na finga mutu, naloba n'importe quoi. Non, nalekaka na TV pa pamba te mpona fo naleka na TV napesa bato information neti lelo ye mpona concert. Et puis toza mpe susu na studio tozo préparer album na biso ba musicien. Ozomona donc nakoleka na TV te na yo obeta lisolo ya mécanicien alati elamba sali te, alataka yango te mpo akende nango fete. Mécanicien alataka elamba sali te mpo aluka mbongo. Donc so anga kende fete au moins bien alati na mokoto costume ndenge ke makambo ezalaka. Kalizer ayebi makambo na oloba, Orneli Poupée la blonde, Mustapha Kobange, mwasi na nga nalingaka mwa trop. Donc ye pena so na loba pena donc na fond na kende nalingaki mwa trop. Fabrice Lolema bakar ebele na États-Unis. Hein. Quant à moi, je tiens à remercier ye moto babengi na kombo ya Nathalie Capitao. En tout cas, merci beaucoup Nathalie Capitao, un grand merci na yo, un grand merci na ye nouveau orphelin, c'est-à-dire comme omesa nango Willy Moucheni Kodamboka nouveau orphelin. Botalata pe bambote, pourquoi pas na Nico 3000 ans des boss. Un grand merci na ba et tout joyeux anniversaire na Koffi Olomide Omba, lipasa na ba ba otala biso ezali émission Ezanini, le lot spécial anniversaire Koffi Olomide et puis tozo mino awa mais na ebité première chanson oyo Koffi Olomide a salaka à l'époque. Nayebi koza moto wumeli na ye. Na carrière na yo oyebi ke na histoire na ye ke première chanson ezalaki nini, et puis moi ntswaka pour na plaisir na ye moto babengi na kombo ya le champion Malela de Londres na Fifi Malela. Donc vie na nga Kalizere ba merci ebele po oza moto oyo soki natali na kosantaka ke boza na bato ya quartier latin. Donc bord eza mpona yo, yo na Vini Kashala, hein, Fabrice Lolema Tabakar États-Unis, on va bien États-Unis. Fabrice Lolema na États-Unis. Omoni, omoni ba, omoni États-Unis yango otala kaka. Sikoyo ya na Fabrice Lolema. Hein? Donc yango moni ekoma mwa système wana Safia la Rose hein, euh, Panda côté de Bruxelles John Zongo komona ifo kanga yango John Zongo blague te quoi. Donc euh, teto nyataka mo esclave nano. Asalaka plaisir kaka mbala moko na baye baotala biso partout dans le monde nayebi ke plaisir ya bato tout balingaka euh, émission eza nini. Esclave na intro nango ah. Nzambe atikela biso nkombo na ye Jésus ye nde niniko nini niniko nini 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 niniko eh. Bolemba mpe ngai nazalanga moto kaka papa ya bana na ngai Delpilo Saint James na Didi Diego Rokim na Elvis bolemba mpe ngai nazalanga moto kaka mwana ya papa Charles akenda atikelanga charge ya moyemi ya kukuna dejeuner na ye ya Magali na label ekombo ya Kofi eza na maji ya lubemba nde kombo ya mopawe epesaka chaleur moto tro eh. Esi eyebana mpo baloba yai luka Kofi na problème bozwa actualité kozana kombo ya Kofi ba n'importe quoi ye oh. Asi kombo mopawe ekoki te koremplace te kombo ya Jésus epai oyo azoluka lipamboli koluka sali éternel epurwa bato mingi na mokili oyo amemikomisa esclave ya kombo ya Rambo didi boro yaka mwa genre place sur mundelo ayebi yango ye na vie na ngai euh, humain casquette mozali ya ae ae Alpha Condé Amede Bakayoko George Weah Wapijo wa Lorenzo Kaya Kofi omemango na uni eba ya Gunteresh En tout cas, merci beaucoup. Un grand merci, Nana Samba. Nana Samba, merci beaucoup, Nana Samba. En tout cas, domaine titulaire, Torozonga Naye, Nana Samba. En tout cas, merci beaucoup, Nayo, na Nathalie Capitao. Nous vivons l'époque de Moïse Sabiti. Un grand merci. Nayo, nebite tango beti nzembo oyoyo. Nebite, yana batu mususu balobi, Koffi Olomide, comment koko komati na dimension qui a comparé comme on a na Nzambe, nebite, eza nini? Bon, nga nasengi olongola comparaison. Nasengi wana fala tiango kote mosusu moki akotya Nzambe mpo anie na place wana. Yo moni yango comparaison kokende boye te yo nde motema e kokende mangu te yo nde bolingo e soki otali nga miso komona bolingo. Nayebi ke po comprendre ke ndeke ambiance oyo oyo tika nga na molili bolingo tianga sabolo na nzoto ntango ekomi kotana ezalimbisa wana nabetela nabeti oka mabongo mpo bana mboka tolongoli comparaison Nzambe bakomparaka ye te momoi na vie te omoi na vie moto ka moko oyo moke kombo na otangama koleka baproblème ya bato. Bosco so sikoyo ye moko moto akocrée mpe baproblème yango koleka baproblème ya mboka moto akreaka baproblème esi yo movanda yo nde ozala na omona te kovandi motu mo balobi no likambo mpo akoseli yo bakoseli wana te. Ebele makasi. Ah, merci beaucoup répondre na baquestion na ngai. Ebele, mais par rapport par rapport te mais lokola yo moko répondre ke bakosela yo mpe. Ah, merci yo moko lobi eza loi ya nature donc par rapport à président yango omoni toza na ba yango mo tobuleke nde eza boye na vie il faut toyeba kolingana kozala mpe bomoko. Mpo moto akoka ali te, eyaka Nzambe ye moko anda aza parfait. Ozomona yo moto oyo ozoloba n'importe quoi, yo moto oyo ozocreye basoki nini, yo moto oyo topesi yo ba ke yo nde topesi yo place moko na nzembo toyolomba tobi toza kosamba pourquoi esi bolongaki ava procès. So na comprendre boyebi ke bato mosusu selon barumeur, parce que mo bino bokutaka mingi na baartiste na bafani na bino mingi te, on dirait nzembo soi disant, on dirait nzembo ya Kalikula, on dirait yango moto eyaki esali ke bokota studio rapide. Dieu m'a tant parlé, hein. Nga na chrétien, vie na ngai dépendaka na Jésus Christ. Nzembo nano nayoka yango te. Nzembo ya Kalikula Karamapa, nayoka yango te. Nayoka yango te. Nayoka yango te. Dieu m'attend, donc nayoka yango nano te mpo niveau ya batante walaka nango, niveau ya boulot omazanga na temps mpena mingi te. Tomona enoka lelo te, mais tobenganaka chaque jour. Donc temps boulot ezwaka tout ya vie na nga. Et mpo nazwa temps, biso moto wana na répertoire moko soki otali Dijano par exemple, obi nzembo wana baye bango kuna ye bango ye bango kuna ye baye baye ebele na kati ya butu. Nini yango, nini yango nga nasali, nini yango, nini yango nga naweli bango kuna ye baye baye sangana bango tu contre nga sopa mopanga bango basi bakwisa nzoko na mbata liso ya likelele kotaka zelo te yangana nanie likambo yango balingi babebisa alliance oyo. Mama soki bokolo. Binisa bango Cédric, Gélie na maboko na yo. Batata, bamama, bandeko, nalandi ye nsima, natimbili ye, natimbili basekre na ye. Sekre ezali kaka timbela. Balobi awa toza, ozomona oyo ezali mpana okuma lokola mwasi mwasi simekoli mwi kibokolo yango oyo produit oyo baza kokela yango awa toza kibokolo mwasi mwasi simekoli. Produit oyo eza ya mwana mboka, komona yango simekoli mini ekoleka collant ekoleka de soki otie yango outilize omoni ezwi forme stop. Oyo nga na nanga o poitrine plat soki ndenge nini te, balobi vetu makambo mutu osentir ke oki ozali nzoto makasi nde nini na awa toza solution makambo tu onga mpe bosala okomi lokola maki. Allo, awa toza. Je veux la pommade Bocho, je veux le Supovita Plus, je veux le sirop Bobaraba. Et voilà! Oyo pomade ya kopakola, dans quelque temps okomona nzoto na yo mobali ezongi mpenza ndenge Nzambe akanaka ezala. Totuma peni peni, voilà, yo olingi français trop. Mpo ozala na forme. Awa toza moto esalakaki lokola lia ezala boye, awa toza nde moto esalaka mabili nanga. Voici le produit magique, le miracle en lui-même. Awatoza Simikoli. Tonga balobi lisusu ngai fo kaka naleka na mbeka. Omba, en tout cas so totali Omba, tout le monde appréciaka yo na voix et puis na simplicité et puis na makambo ebele quand même. Omba, on dirait ntango bozalaki elongo na bandeko mosusu oyo c'est pas important mpe totanga bakombo, on dirait Omba moto atikala nsima mama makasi. Nayebi te soki eyelaka mo, on dirait yo. Eh? Dijano, Jano, Dijano, eh. Mama na yo korépondre te bocomprendre donc kozala na yo natika komilela yo adija nonga mawa tro tokenda kere omoi banzembo oyo yango tokobeta lelo na baanniversaire ya patron na biso banzembo oyo tokobeta oyo esala bato bien omoni moto abongaka ye ayoki nzembo moko avandi lokwa gabin tokodi avandi ayoka na nzembo oyo ase retrouver donc banzembo oyo yango oyo lelo bato bakosepela bakoyoka soirée eza en couleur kande na ezali en couleur na eloko olobi awa bango mo bayebi place baali bandeko na nga tu napesi bango bambote moto atikali nsima na bajare otalanga bien omoni mapeka na biso te mais bon yo motalanga bien bato botalanga bien moto atikala nsima na bajare nayebi plaisir makasi lelo eza anniversaire ya Koffi Olomide nayebi te message nini okopesa patron na yo Koffi Olomide dans les bons opesi oyo ke partout dans le monde baozela du fond du cœur. Joyeux anniversaire, joyeux anniversaire, joyeux anniversaire, Quadra Koraman, mon pao, mon konzi, mon patron, mon papa. Joyeux anniversaire, Mbotama elamu, Mbotama elamu, Mbotama elamu, Papa Fleur, Papa Didi Stone, Papa Del Pirlo, Saint James, na Diego. Mbotama elamu. Donc, du fond du cœur, nayebi ke patron na nga alingaka omba e omba mpe alingaka ye makasi. Donc journal lelo esengo na biso eza mbotama ya lelo ya Quadra Coral, mokonzi ya musique ya Afrika, petit frère ya Jésus, bakombo tu boyebi, moto malamu oyo ngai kaka na bakofifile na bakofiete na bamoure na bahumain nde bayebi koage moto malamu. Mbotama elamu et puis que du bonheur pour toi, mon pao, longue vie. Meilleur souvenir oza yango na Koffi Olomide ako toprofite na lelo moko anniversaire ya Koffi Olomide? Eza ebele kua kozala na ye. Meilleur souvenir yango wana, kozala na ye. Donc vie na nga mobimba, kozala na mopao eleki ebele. Donc siko kozala na ye yango na kati kaka kozala na Quadra yango wana mpenza presque meilleur souvenir. Espace apesaka ngai ya koyemba, mosala kolakisa ngai butu moi, baconseil, makambo ebele. Donc kibomoto na ye kaka kozala na ye, basouvenir eleki ebele. Donc mingi ye kaka nde amarkanga mwa trop quoi. Ezali anniversaire ya Koffi Olomide. Koffi Olomide azali boxer te, azali mpe maître ya taekwondo te lokola maître Cédric Botalatala. En tout cas drummer titulaire mpe wana, drummer titulaire, losako na yo. Losako les grands journalistes. Lelo eza anniversaire ya boss na biso, mopao mokonzi Songa Mbeli, autrement dit Agbada. Donc lelo tozobeta awa na Pullman na Salon Congo, tobengisi partout dans le monde nini. Nayebisi bato tout dans le monde, lelo tozofete na les grands leaders ya leader oyo asalaki bato te bino boyebi azala mpe na biso. Lelo azosala mpe biso, toyebisi bato tu tozofete na bino ensemble. Mais toa na mobange na concert lelo na ye moko na cadre mpe ya joyeux anniversaire na ye. Nayebisi baaméricain noir, bacasquette muzalia, bavrai chéri ya Paris, États-Unis, partout, lelo na minuit fête ya kitoko. Obosani Emani Mambo. Emani États-Unis wana mutu nanga mo bongo yiba mutu nanga te obike bino boyiba Emani Mambu mutu nanga te. Non, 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 Emani Mambu ya nza kuvuza te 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 te. Emani Mambu mutu nanga wana matonge nga na kanda kanda nga na biso siko na kanda kanda. Te, le grand journaliste ndenge aza boye aza mpe na kanda na kanda kanda na ye mpe aza moto ba weke de Bruxelles. Fabrice Lolema, Emani Mambo oyebi bango, mais Kalizere nde oyebi ete Gabe Tokodi. Bamazinger bave na nga tu ya Belgique. Donc bato tu boza mo ebele mwe natanga bakombe. Nayebi ke toza partout. Lelo eza anniversaire ya Koffi Olomide, tokosolola mingi te, donc tokoyemba kaka na koyemba, eza mpe plaisir makasi. Stand by oyo ya Dani Lukombo, Dani Lukombo wa Londres. Malo de Vandam, napesi yo boro ovela ngai quoi. Chuba. Yeah. Amour ebomaka, love ebaraka e. Amour ebomaka e, love ebaraka e. Dani Lukombo, yokomisi ngai sabuni nasila nalinyuka e. Bolingo napesaki ya kotelema na mpe nyonso ya nzoto ye, lelo ekomi na senga ya kofukama na mabolongo ye. Okomi na yo portable déchargé totalema ete bolingo anga na yo ezalaki lokola bana nguba mibale na kati ya mpuso boko. Nzela ya paradis etonda banzube mpe na basouffrance. Amour ebomaka, ae baraka e, ayoleli maka e, love baraka e. Okota mpe na mosusu mbala mona rapide. Tokekaka. Dani Lukombo, nani oyebisanga nayeba eske otienga na stand baye honorable tobyosobwakisi. Nga plaisir ya lelo, donc ndule bandi te, mais honorable Kovo Ingila na mabele. En tout cas, merci beaucoup. Nayebi te vraiment, donc honorable Kovo Ingila aza na biso, talaka bien sûr. Azokanga sibikasi, bolingo ezokanga ye compliqué, mon amour eza compliqué. Mindondo, affaire yango eza mindondo. Dani Lukombo. Hey. Ana parking ya lamu, ozalaki motuka ya suko ekumbaki ngai, ebongaki okomisanga na terminus. Dani Lukombo e, nakomi mawa koleka soso le 31 décembre. Naza kobanga kolela nzongo etana, nakokota nzungu ai moto na yangwisaka bato. Lelo nzembo nange ekomi ya mawa. Merci pour jazz. Aye. Aye, aye, aye. Dani Lukombo. Bokotaka na mosusu mbala moko. Donc oyoki mpona plaisir ya Nathalie Capitao. En tout cas, vie nanga Titi de Bundes, agence ya Titi de Bundes na Allemagne, un grand merci na vie nanga Sipo Jazz, un grand merci na honorable Kovo Ingila. En tout cas, merci beaucoup. Chéri, salanga elengi ntina kati ya motema, nayoka bien. Je t'aime chéri, extasie nga elengi ntina kati ya cerveau, nayoka bien. Chéri, salanga elengi eta ya pratique. Chéri, salanga elengi décharge électrique. Chéri, salanga elengi mafuta epela moto. Chéri, salanga elengi lembo nyonso efase asade ya charamo. Nga nazwa thérapie, lokete eza koimba imba. Blandino oza eta membre ya motema na ngai, amour nga na yo eza sabite indicatif. Bakiselanga congé maternité ya bilenge na bilei na yo alore epuis ekota motema. Nandino komi souverain ya provision nucléaire, aza sakura emelisinga, omelinga mwinda na molili. Wana spécial anniversaire. Olinginga vraiment ndenge olobi olinginga, eske amour bodaki ezowuta na mabele? Bonanga naza munu ezokoma nde ngai ekoti motema ndeti mosuni oyo ekotamba nzela. Pourtant Moto nazobanga oya kobotolanga sani avant ke natona kolanda nakotilo Kota, kota, kota na guitare wana, kota na, kota na guitare bodak, kota na guitare bodak. Nathalie Capita, ocomprendre ba idéologie yango? Ah. Anniversaire mopao mokonzi. Niongo nalisanga na futa moto ya bolingo eleki oyo ya vila New York. Kozala foye nakozanga yo demain, ekobonga toya kokangelanga maboko, ekozala bien tomimalanga nga Nzambe toya kobota mwana tolinga ye neti mabasa kelele. Honorable Kovo Ingela. Bafundifundi epai ya mama, nakomi onéglige baregle mpona bebe, bato bafundinga lisusu epai ya papa pasteur. Chanson ezalaka chanson préférée. Ke nakomi okima calcul te mpona rendez-vous bodak, nandimi kasi na belele no coupable. Nzambe moko yebi ndenge asala bacirconstance, mateni ya temps d'avion se Odaka mbisa sukalaka tiebale. Zela na. Odaka za reseau ozobotanelanga bakaltis na boyo tikela maboko ya baskiver. Zela na. Tozolokota papier elenge ya Congo. Glodi Diasika, la mignonne. Hey! La mignonne. Eh, Tracy Mbelenga pro. Eh, Tracy Mbelenga.